la 50e année. Bino boko bulisa mibu na bino ya tuku mitano. Donc c'est Nazuyawa 50e. Chiffre 5-0. Ils ont un chiffre moko spirituellement et au sakana nangote. Intéressant à Tinzambe. Vous devez sanctifier. D'abord, ils ont un nemoko ya kosala kokoba suna masumu. Yes. Ils ont un nemoko. Il faut banda komikebisa parce que ezali ba makambo moko boye eko banda kosala mais c'est là que ta on a botanga o comprendre. Donc c'est une année 50e année et ça année à sanctifier. Voilà. Donc on a zolo bana batu nyoso bazana ba 50e wana. Oui. Yote. Yo pété. Yo pété. Yo pété. Toza 3. Et c'est pourquoi on met dans ma boue. Vive 50! Son PC en haut et pas ya tantine à tout seigneur, tout honneur. Balobi, vous publierez la liberté dans le pays pour tous ses habitants. Donc, et ça coûte sengona kovanda pembeni na mutu moko akoti cinquantaine. Balobi et komemela bino liberté. Oui. Et ça, c'est quoi? Bino bato, biso bato toza pembeni ya 50 ya tantine. Il faut qu'on réclame la liberté parce que nous sommes à côté. Il y a Moutoumoko Kokisi Midouana. Pourquoi Egozala bon? Parce que la Bible dit ce sera pour vous le jubilé. Ils allaient jubiler. Donc, où est-ce que les gens dans tantine, c'est quoi? Ils allaient une frère. Jubilé. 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 Et chacun de vous retournera dans sa propriété. Na biloko la donc biloko nyonso ezalaka ya tantine ba botolaki 50e année salaka nini nzamba ozongiselo nyonso akozongiselo tantine et komi moma ya yo kofuka makakoyebisa nzambe ke Seigneur nasi na koti 50e olobaki eza ya ne ya mutu mkifa zonga na kati ya propriété na nyonso ezalaki ya ngai. Il faut ça l'année. Et songa. Na kombo nani. Ya Yesu. Les promesses ya Nzambe. Nani a ôté le mélange. Et ça retournera dans sa famille. Et chacun de vous retournera dans sa famille. Voilà. Donc c'est le temps de vivre dans la famille, de retourner dans la famille. Oh, que Dieu soit béni. Est-ce qu'on ne peut pas acclamer le Seigneur? Voilà. Qu'est-ce qu'on a verset 12 à l'obit? Car c'est le jubilé. Vous le regarderez comme une chose sainte. Et vous mangerez les produits de vos champs. Tantine a commis na tangu ya aliambuma ya bilanganaye. Tantine et loko il faut déclarer kango liboso ya Nzambe que Seigneur c'est mon temps. Biso nyonso toza ba mbuma ya nini? Ya bilanganaye. Yes. Donc, kozalaka genete pour na koyebisa ke tinda miliki. Ane oyo tantine kozalaka genete de nazana lambate. Koyokelaka ngo soni te. Eza Nzambe mo esengam na combien? Non. A koti na 50. Eza na bato ebele bato combien ba kufi ba 50 ba kotako ba kotango. Vraiment. Oui, to kokoma kunanga na ozo na no 50 wana. Oh, il y en a nos quotidiens. Et puis, le côté est rassuré. Donc, nous devons bénir le Seigneur parce que non, Lévitique 25, mes amis, nous devons vraiment bénir le Seigneur pour attendre contre vents et marées. Quand nous sommes vivante c'est la grâce du Seigneur. Après, il faut la paix à Rio, après, il faut la paralysie. Côté Moko et Salaka. C'est une femme qui a traversé des époques, mais le Seigneur est avec elle. Nous avons peut-être démontrer Tantine que Azalaka est le mot. Donc, Tantine, Zara Maman et Seigneur. Zara Maman et Seigneur. Donc, on peut s'appeler sur ce bas, tout le monde s'en a Tantine. Et je demande à tous les enfants, parce que il y a côté déjà un jubilé. Et comme année à Kodia, alors si nous ne le faisons pas, quelque part nous sommes aussi maudits. Parce que la Bible le dit. Donc nous devons vraiment bien sûr ça. Alors Tantine, vraiment joyeux anniversaire. Mais évitez Tantine.
À côté combien? 65 ans. Écoutez ça. Combien frère? 65. Waouh. Wow. 65 ans. Vous avez une maladie chronique. Vous avez une longue vie. Alors, tantine, les animaux, elle va faire l'église. Si on s'en va là, il faut que nous sachions beaucoup de salles. Yangonde et accompagner yo. Yo comme il y a un salaire pour Fukamaka. Kutiaka kabagiso nyonso na maboko ya ngondo makambo ke miza susu batana ba susciter tantine ya kumilela lela te ya kosipo ya balbi il faut retourner en famille donc ya koko parce qu'on comme non kumba famille maintenant comme intercesseur na biso biso comme intercesseur na biso nani tantine. Vraiment, en tout cas, te souhaiter au anniversaire. Madame Nzamba ayebaki que ça, c'est les plans de Dieu. Parce que l'autre, il s'est mis sans invitation, sans nini. Donc, te souhaiter vraiment Makambo. Donc, et c'est mon macas tantine. Donc, bisogno sont mis lolo qu'on a tantine, qu'on a 65 ans. Yes. Uzana libota munene liboso na yo bakoko est-ce que vous avez la maloba de tantine tout na mwana ba téléphone na biso to tshanga ba soyeli tantine mokolo to souhaiter te mokolo kozala te maloba oyo yes nde biso tozotikala na mosala neti tantine soko osisi koloba ozokufa mais okufi te omonika so neti osisi kolobaka pa yesu pa asui maloba nini koyebisa biso otyela ye kamera tala soki bakrede eza boloba totya deja boloba te ke onoto bandaki mémoire na yo soki eza ya moke olobi toso bakarte mémoire kuna totya tantine ezala ya kofanda nde bozwa tantine tantine aza kosadresse na famille maloba ya tantine epuis na suka tantine osali mwa libondeli na bango famille bazela nini yo kuna ye kuna batemba bamémoire tokei awa tokei koto ezali awa eza tokozwela awa esika ezali bazwi kaka awa ezali tokei loba même une heure du temps ata komolakisa yango amen Amen. atuka ya liboso nakumisi nzambe mpona mitali ti tokomi na mokolo ya lelo nde balobaka kolala kolamuka ezala habitude te mais naye stoppe moke bochange sens mpona contre jour lumière wana ezobeta docteur fungola kangana rido wana benda rido po image ebima bien po image ngana kati te nyonso nazwi ok ok voilà ndenge nalobi ke nakumisi nano nzambe mpona mokolo malelo mokolo le 20 avril mponga nabotami le 20 avril 1955 lelo oyo nakokisi 65 ans ce n'est pas donné à n'importe qui ndenge nalobaki ke kolala kolamuka ezali nango habitude te mais ya liboso nakumisi nzambe libota monene po batikela ngai po ndenge paster alobi en tout cas aza na raison nayebi ke ntina komi na mokalelo atako papa atika biso esali mibu 5 mais nayebi ke nzambe alingi ngai ti akomisi ngai na mokolo malelo nakumisi nzambe mpo namoni mpe bakoko ebele bakokolelo mpe namoni bango yango wana nakosenga na nzambe eloko ya liboso apambola bana na ngai nyonso bana nyonso ezali ke aza na famille lilolo oyo abotami na famille ala mwasi azala mobali ezala babokilo ezala banani famille nyonso élargie esika babaleli esika baza soki wapi ezala na région ezala na poto ezala na Kinshasa oyo ayebi ke abotami na famille lilolo en tout cas nakumisi nzambe po lelo quand même nzambe asali nga grâce malgré tout papa atika biso me nga nazali donc esengo na bango ekozalaka epai na ngai epai ya moto mosusu te atako mikakatano ezalaki me nandimi ete mikakatano mpesa esili nango me nzambe abatela bana nyonso eloko ya liboso abatela bana nyonso tu
bazwa place basala misala na bango kitoko bazwa mbongo basoma batonga baflata minene swe na nga na pesi yango mwana nyonso watanga na famille lilolo na babokilo oyo bana so babali donc bakumisa mpe nzambe donc bazala na biloko ya minene dans l'avenir donc na souhaite kaka ke nga mpe namona basi namoni bakokololo mais nalingi kaka nzambe abatela nga lisusu nawumela lisusu ndenge bato ndenge paster alobi mpo nga nayebi nanga mokolo te nayebi ngonga te mais nayebi ke nakowumela lisusu donc eloko kaka nabenisi napamboli bana nyonso oyo baza pembeni na nga oyo baza mosika eza na famille na ngai moko mpe oyo nga nabotami kote ya bonoko na nga donc napamboli mpe kote na ngai bana nyonso bazala malamu ata nakomi bonde pasa alobi ke nayebi ke naza na bana naza na bakoko na bakokololo nazala so naposa eloko te nde pasa alobi so nalobi ke eloko tel eya nalobi tel eye ezala kote nyonso tu nakoloba ndenge pasa alobi nakosenga ekoya sans problème normalement soki ezalaki na niveau ya l'état na biso azalaki malamu mbele naza mpe moto ya pension normalement nasi nakozwa pension navandi na ngai na ndako bakoko na ngai baya kotikelaka ngai naolia na ngai naomela na ngai mais lokola l'état mpe pension eza te mais un jour eza kaka kopesa pension mwa makasi ezali apesanga mpe sante kitoko mpo naumela lisusu seko naumela mais na bini bana surtout bazala makasi bazala na mbongo oyo kobatela libota mpo mbongo mpe ezali eloko mo malamu eza mabe eza mpe malamu mais ozala malamu mpo libota ekende liboso bana yango surtout bazala na mbongo bazala po bazotanga classe bakoko bazala bamédecin lokola bazala bamédecin baingénieur banani ote ezala mana bazala balicencie basuka na se te nali bakende mosika parce nga nasuki na se nga aza D6 mais nali bango bazala balicencie bazala baprofesseur ya université etc donc nga nasuki wana mais bango bazala na baklasse moko elance ti oyo mpenzaki batangi moto tel basuka na se te epuis baboti nango bapara bazwa makoki ya kokomisa bango na baklasse ya suka bazwa mpe mabala mpe eza nécessaire po babala mpe mibali mosusu bakoko na bakokololo bazwa mpe mibali ya kitoko oyo mpe ntango baye boye mobali ya koko mobali ya kokololo aye kotala nete bo bafandi wana aye kotala nga boye esengo mpenza en tout cas nzambe aya bolingo mbala mingi ata la fois passé année passé ntango na fetaki 64 passé alobaki eloko moko alobi etikala na nga alobi en tout cas eza aza te ti toye lelo awa en tout cas nakumisi nzambe mais ta lelo ka mokolo yango lisusu ale 21 avril passé nakomi nabengi mpe ete eloko moko te abimeli kaka biso brusquement boye donc nzambe oyo oyebi nzambe ozala malamu ezala malamu mpenza na libota mobimba nakanisi eloko nalobika na pamboli bana nyonso ata lelo nake na ngai elobi paster nadibike batikali malamu kimia ezali bozwi na bango mpe ezali ata ya mingi te oyo ndenge ezalaka me nayebi ke ata soki nakelaka lelo kimia ekozala nango na sur mpo deja naliaka nanga bapesaka nga mpo naliaka nanga ndenge pasi alobi nsima eyaka nango mwa boye mpe eyaka nango nasengi mpe eloko mpe ekomaka moto abudaka za te nazwaka na bana nazwaka bokilo nazwaka mpe na bafo fona témoigne nzambe donc napamboli so nzambe na mokolo ya lelo tokutani na baninga na bandeko boye ezali esengo mingi tokobondela sisa yoso kosambelela libota mobimba mokonzi nzambe bon toyeba na mwanze natondi yo kolo alleluya natondi yo kolo amen natondi yo kolo alleluya natondi yo kolo amen natondi yo kolo na masusali natondi yo kolo na bomoi nanga natondi yo kolo alleluya natondi yo kolo amen natondi yo kolo na masusali natondi yo kolo na libota natondi yo kolo alleluya natondi yo kolo amen tokobondela mokonzi
mokonzi Nzambe nazali kotonda oyo nazali kokomisa na ngonga oyo ya solo mokonzi yo yebaki kenga moko lelo le 21 avril nakozala vivante na santé kitoko napesa yo nini Nzambe na eloko akopesa yo te na opesa kaka matondi matondi ezongaka na kembo masanjole epa na yo mokonzi na ntango mokonzi naza na mingi ya kosenga te nazali kosenga kaka présidence ya Molimo Santo ezala kati na libota mobimba kati na bana kati na bakoko kati na bakoko kati na babokilo ezala na Kinshasa na région na poto esika nsusu bazali Molimo na bango Molimo Santo etouche bango esika bazali kote bakoka kozala na santé ya malamu nalingi ete libota ezala toujours na unité atako unité ezalaki te moko ningana ezalaki kati na libota me na mokolo ya lelo na 65 ans na ngai unité ezonga na kati na libota natiki libota ndeso na unité libota mobimba nazali koloba susu unité zonga tozala ndenge na libota ezalaka na famille ezalaka tozali banso bisika moko totiaka biloko esika moko ndenge balobi na kuna na nani oyo na chapitre ya nani ke bato akala bazali kotia biloko na bango esika moko bazosangisa baza kolia bazali kosalisana na mpe nalobi ke na siracide nde yango nalobi ke biso mpe na kati ya libota mpe tozala na unité tokozala lisanga tokolia esika moko tokomela esika moko bapasi na biso surtout ekozala esika moko yango mokonzi na komso na mokolo ya lelo pambola moko na moko esika azali mosika me loboko na yo koma esika bango bazali pambola misala na bango oyo basalaka misala na bango emata liboso oyo batangaka kelasi na bango ekende liboso oyo mpe bazali kolukaluka kodebrie vie tika te vie na bango ekende liboso na pamboli bango nyonso tout libota mobimba ezala famille na ngai na pamboli mpe bango ezala baleki na ngai bandeko na mingi baza na mikili ya putu na pamboli susu bango bazala malamu eloko nasengi na mokolo lelo nazali kaka kotonda oyo nazali kokumisa oyo na masi osali na basurprise mpe ya lelo esalami awa antuka na commission na sanzo naza na mingi ya koloba te na biso kaka merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Alléluia. Biso pe totomboli pe maboko tosengela tantine aux bénédictions longue vie. Zamba Baxela et Bissou Nicolo, nous avons besoin d'elle. Atikali Bissou pour la monument, Zamba PC longue vie. Vraiment ton monde. C'est il y a un étendue, je prie pour ma belle Seigneur, priez de ma mère Jésus-Christ. Ça avec la bakisel sous Nicolo, na sempre ici sous son long, essayer le sous article pour la blême, c'est vraiment Dieu retrouve nous autres la lumière na kata maternité de mon Dieu. Voilà pourquoi Seigneur mon Dieu wana kasi na bota moyenge ba protéger une grâce particulière et ça na kangourou pour protéger Seigneur na ba pépério ce qu'on qui dans ensemble mais ça na sous sagesse pour na encadrer le sous Seigneur génération oyo et la minasima na yemo Dieu c'est Seigneur au sotaye to bénéfice c'est c'est ma capacité sont nécessaires pour nous protéger ces faut pas mbola ili sous Seigneur dans le nom puissant de Jésus-Christ. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour tous les siècles des siècles. Amen. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Tanti. Joyeux